Que papa est injuste, comment prophète à cause injuste et bongo, et aucun de contenir ma propre bon que les 18, mouton à cause à bête à koufi balama quand tout le monde tangi fali, pardon papa, tout le monde tangi fali, au tangi héritier Watanabe, mais bisa qui fali ferré et puis héritier Watanabe mettre au tard la devant la télé comme ça au bi que fali ça va héritier ça va pour toi na ba koufi OK directement la ferré et ça li passe papa maman ngamu na ponagi ba disque les 18 date wana za bango ba to ponia ngana expliquer kaka date OK na expliquer 1 plus 8 le 1 c'est quoi, le 8 c'est quoi, dans 8 et là on y ça. Chiffre 9, si on calcule on a chiffre 9, on multiplie on a chiffre 9 et ils ont 9. C'est-à-dire n'a démontré la puissance des 18. Couvre-feu peut à Congo peut tomber peut les 18. C'est que on va ça là on a cadre à concurrence. Or bango on a prévenir bango pourquoi Zubé abimisa les 18. Là, tout le monde est polémique à les réseaux sociaux, à ma blessure qu'il est, tout le monde est chemise, moi, complément, il va faire ça, il fallait l'attaquer, faire à l'ati, héritier, balati, et ça, il va polémique, et belé, lobby, lobby. Parce que n'importe son rôle, dans rôle, accepté complet, en gros, oui, bien, moi, je pense à l'ango. Solo, la lingala de Sadia, de mission, la yo, boy. La la, t'as mon. Désolé. Faire à la tabac classique trop. Style nae, ngalinga gaya la ta costume. Soit la costume croisé tout dans ngala linga bon, c'est pas nae. Na mon héritier pas linga. Fallait si quoi trop fashion. OK. Ba couleur, fallait aller ba couleur. Le homo simple, ba chemise simple mais trop cher. De tout la version sur bonus tout cette balati. Na ndalati bien et puis na ndalati cher. C'est difficile. Comment ça va pas y bilamba? David bilamba, et ça c'est de 900 à 2000. Na l'indalati 900, na l'indalati 2000, papa. Non mais complet c'est différent. Auto y Mbappé. Net complet fallait à la tu en est cher. OK. Net abeta na on concert on est cher. Pour on appelle na. Ma comme Mikolo maman si ne peut à commander na carte. OK. Moi otali na grippe tozala on a TV te nangalo ba vérité maman bituma bilamba omoni bilamba wana bilamba moi ezane tikondima mutu on pensanga komba ba ser pasteur moi na pia ezate lamba pe moi mena tanga premier pe ezate po ngwanzu pe ezali mutu atindaki yango na ngwanzu atindaki na yo mona mutema noyi on est confié à Kabage, Lambo, Basala et polémique. On a atteindre l'inga. Congolais li polémique. Hier à l'objet qui est batindra qui et ça lui plaisir à la table. À la tane ango, atesa ngo gababa ya la. À la ti. Pour ça cadeau. Cadeau. Ce qu'on y a sali ma. Bango ba keleli yango très cher. Yango moni baso balate. OK. Et contacter Nzambe. Accoutrement. Et contacter. Atati na makolote wana to eba neza ba spécialité à Marie. OK. Mais azaki mutakoningana. OK. Ta show. Moi je peux vendre ta bien. Moi makole mona mole mona. Maman bako ba londenge nini. OK. Baba la moi c'est longité. Ka longi ya pamba te. Fo nyonso. Oko lotala la moi c'est longi oko lobala koka. O sa ndeni. Nana tala ba danseuse. Pourquoi ba danseuse ba la tala ba couper poil? OK. Pour ba discuter comme concert ba toya ba mutu ba kenanga pour na ba danseuse wa. Vraiment. Oh. Tout ça le monde a showbiz. Église peut comme showbiz. Pour les loyo muntu mo akaba disque awa na ba musicien te. Même na l'église to te disque zo te kama. CD te kama ma mo kana après qu'il te CD sili. Ma foute zo te kama, ma zo te kama na église. Balelo mo bazola. Oh papa, showbiz et quotidien église. Mais moi si vous allez exciter, un problème papa. Moi si vous allez excitant. Mais tout comme na bano ya banani comme na bango ba ujana ba komi ya sexito sani. Ba ujana bazo copier bana poto. Sexueux na poto. Tout na Patrice awe biso musoko. Oh, comment ça? Patrice aime bien kolo. Li fait le na poto. Patrice aime bien kolo. Li fait le na poto.
le papa de sa fille Nick, Fongola Richard, au prophète de la nation. La lionne, Soukaramon. Au Basalagi, prière, action de grâce dans le palais du peuple, on va quitter ici, 23h, 22h, Koleka. Malgré le président, mais bisous de murmurer. De murmurer pour bisous. Comment ça? Mais bisous 21h, on va quitter 23h. Au moins, on a dit que c'est injuste. Vérité, on est passer to bengani te. To bengani. Oh. Va passer to bengani de quoi de tout ça mais ndeni le lorango comme à côté ndeni. Vraiment. Ba musu azwango loka baluba, ba musu azwango loka circuit, ba omona bakangi président en otage. Ndoyo Moscow monela ko président en otage to baluba. Bakangi en otage. Puis te va passer ba murmurer maman. Makasi en commençant par nga. Siko pour en commençant par yo hein. Nga ya makasi kutu. Ah. Par rapport à Kilelo, balingi su banze mamilayi te. Kilelo comment banze mamikuse ale bokotine malamu. Net banze muni. Hein? Net banze muni. Ah te. Yaine ti jibe wera na ba wenge wana. OK. Siko au moins te soki depuis jibe a commis camarade na wera. Mambe kiti. Babini sa ba star même ya NBA. Ya innocent na soki eloko wana na bana na nga mwana paster azobina ngo ese eloko wana so ozwi champ ya jube neti nzembo neti oyo ya jube ayeba neti mwasi ata bombolewa oyoki champ na ayemba jekoko oyoka mda nkunga mais 48 mais siko talaka ye mais papa na habité lelo mikolo na ba réseaux sociaux ozomona comment ozo fingama trop kitoko yo ça le bien faut en actualité actualité linga na bolamo na mabe OK un homme qui est dans l'actualité il faut anima mafinga bon président Félix ba finga bonga ba finga nga des elengi mais malédiction on a un vrai prophète ya solo na nzondo tango yozo finga nga na likamonga na réseau bozo boma leader na bino j'ai fifonga boya na boya musicien ya sala succès mi demo mi age j'ai mi age mi demo ye uda bongo na te alongola ba ser moko ba zemi ya ba danseuse ba yeko mona ngao ba obota sute L'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, salut fidèles internautes, nous sommes sur www.Africa Elengi TV. Je suis SP au Kakola Lyon de la presse. Je suis très heureuse de vous savoir très nombreux en train de suivre cette émission qui a comme objectif de vous informer et de vous divertir parfois, car nous sommes là pour promouvoir l'excellence. Merci beaucoup au tendre père, le Dieu tout-puissant, le créateur, sous la Lyon de Noazabongo. C'est grâce à Nzambe en tout cas, merci
merci parce que 2020 ils ont eu un problème année, une pandémie année, à tant de choses hein. Mais ceux qui pesinga pema pesinga ina yo ozuli bako olanda biso eza pour na kitoko na bisoté pour na bambongo na bisoté pour na ba santé na bisoté eza grâce en tout cas merci na tata nzambe pour na grâce wana et meilleur vie hein meilleur vie na ba abonné nyos tu Afrique Elengi meilleur vie na ba fan nyos la lion de la presse meilleur vie na la queen puis lova sponsor à makasi maile di boss meilleur vie à mon chéri Guilo Melonga na Suède ba bon séjour na Kinshasa meilleur vie na cordon et site au Mike Lokamba l'archevêque meilleur vie aussi à toi derrière la caméra Richard Tessa image sans microbe les autres on a prophète de la nation en tout cas bosenga qui est belé bobenga qui la lion yambele biso prophète de la nation en tout cas Dio na le prophète de la nation et ça la bien l'invité et ça la bien les autres merci comme ça à notre monteur Berlif Ngamete pour les images le papa de sa fille Nick Fongola Richard au côté bon prophète de la nation la lion souka la mona bonjour souka ti tokudani vraiment mon lende mais c'est quoi au bandozwa voilà vraiment normalement tu que le 2 semaines oye to beti 2 semaines to beti surtout babi que la lion peut la dio na prophète na prophète de la nation et ça bien évité ça bien solo ça bien c'est que bazaf moi OCP là oui ba bonjour na ba abonné nyos Afrique Elengi puis na ba nyos ba lingara en tout cas mbote la Afrique Elengi bo kota bo s'abonner pour chaîne oyo na yo kango na sangolelo na koti bino be bo s'abonner pour bolanda bien et ça la bien merci beaucoup papa ils ont besoin de fête les kindenge nini parce que bino bomi kabambe kananzambe bo pesaka boza toujours na temps plein na église mais tout le monde na ba fête oyo ba couvre-feu bandi 21h matin na bino ba église bandara ba veille bandara ba heure wana les kindenge nini pour souffrir OK pour souffrir ils a fin de l'année très compliqué voilà. En fait, dans l'église, nous aussi, pasteur, moi, le week fin de l'année, ça va bien, pourquoi pas. Année, mon bima, dans l'ensemble, il va rendre action de grâce, c'est pas encore. À bon bata, moi, va diminuer, moi, mon frère, de à la fin de l'année. Mais comme le corona, c'est allé biso, et puis ça, il y a mesure, il y a côté biso sur le couvre-feu. Et ça, là, moi, pour n'importe quel liboso, pour prévenir, baliwa n'importe, mais biso to peine et puis congolais à souffrir bah tu 21 c'était trop tôt mais loi est à loi toi na choisi mais to passé ba difficulté bah tu ba l'équipe bien zara bah tu a au basala qui prière action de grâce na palais du peuple bah on va kenda ici bah 23h bah 22h koleka malgré bah zaina président mais biso de murmurer pour biso tout comment ça. Mais biso 21 ba on va keti 23 nd. Au moins que baza injuste. Ba on baza injuste la passer là comment. Au moins que ba memi pe président na verre. Na vent voilà. Ah ouais parce que fallait pas ça prier à na moi. OK. Et puis quand na mutu tozu ba bengi bisoté. Ba poniga batu. OK. Ba poniga. Mais so ba benga que ngoro kende. Na kende mais il faut que ba benga presque parce que c'est loka mboka. OK. Et c'est le président de l'action de grâce. Okay. Il faut les leaders, nyonso. Et à réveiller na pentecôtiste, ba kudana. Ba poni kaka. Donc pour nous on dirait bah c'est l'injustice. Oui. Baza bloc moko ba ça mabe. OK. Président il faut biso to dénoncer en. Parce que to moninga ba godem poi, to moninga ba mukuna, to moninga ba grand frère nanga azala na quartier 7 to monika ba Kangundia na équipe ya changement de mentalité to monika ba Kindomba ou ba récupérer to moni pour Kindomba na Sonit ka futa Soni a été ya Kindé donc sélection moko Soni muta le kalo ba ke na liete tout toi tu penses que bon benga eli mais aza leader amboka a leader munene aza chef spirituel aza leader munene. Malgré Réveil Kabouani en 2, mais c'est un grand leader qui a fait le nom. Comment ça Réveil Kabouani en 2? Mais ça, elle, Dodo a géré, na Oyo peut gérer. Ça, 2 camps. D'accord. Mais na Bonzambe, bon, na bino nyos tuba na papa moko. Bon, Bonzambe, toza papa moko, mais to Kabouani déjà. Wana ba on ba Kabouani.
Si on a des canaux yosapi. Bon, en tout cas, à mon côté, mais à soutenir l'égalité, mais comme le gouvernement a péci à côté à Dodo, bon, je soutiens ce qui est légal. Mais logiquement, ce n'est pas il fallait pas s'engager pour baser en justice. Mais quand on dit soutenir en moi, parce que ça président a sa coup de pouce. Non, non, non. Président, maman n'a pas ngoté, ça va mais comme l'État a animé bango, biso soutenir la légalité. Donc je soutiens. Okay. Mais ce n'est qu'à faire c'est mon mentor. On appelle ça un mentor dans beaucoup. Aza parmi bateau bandimanga basala ndenge na komi lelo ba contribuer PBL. Donc je lui dois ça. Côté ana kakenza azali. Après muta bénir mariage nanga bénir blog ebele donc il est difficile pour ba na kabola bango. Donc muta mutu azo soit soutien nanga selon portion ya moké on na kopesa bango. Dodo c'est mon frère na azali nanga mais c'est un grand prophète pour penga na soutenir. Donc je crois que ça va. Merci beaucoup. Donc moi, Mirimi Réali. Ok. Donc il faut, président désormais, ceux qui biloko boiso saïma, altaba ndimi baroza déborder libanda. Mais et ça la bien à tes invitations. Ok. Moi Mirimi mais on dirait ba msuba nyongi le cause am ta vérité en oye. Ba passer to bengani te. To bengani. Oh. Ba passer to bengani de quoi de tout ça mais ndeni le lorango komi à côté ndeni. Vraiment. Bamsu azwango loka baluba, bamsu azwango loka circuit, ba omona bakangi président en otage. Ndeyo Moscou mon président en otage to baluba. Bakangi en otage. Bakangi président en otage. Oui. OK. Président église de mon côté. Il est le président de toutes les églises du Congo. OK. Il était le fidèle de Laurent Dalo na Bagangundia. Oui, il y a Philadelphie. Na Bagangundia pe ba encadrer. OK. Mais na minute il est le président de toutes les églises. Il fallait représentativité à l'église et ça là. Mais représentativité ce que ezalaité ça 8 personnes ka bango na bango. Ndenge donc ce que bimineti ba exclure ba tout alors les pasteurs sont découragés avec boto OK ne maman na souté. Alors qui perdra maintenant c'est le président de la République. Na calmer bango même puis ka ba pasteur congolais ce ko calmer ka boye en dimaté. Donc ba mona bango ala ce ko bazo sala masolo na kwe. On dirait ba lié. Balé. Bon balé te. Ya solo. Ah. Balé atende ni ba devi ezaya makasi ko leka zimbongo bimite bimie belé. OK. Ba yebi keso to bengi bato belé za potopoto trop ba delese misu makasi ba nini. Mais peut-être am soupe président évita qui n'est parce que ce tout monde totalement président sengi to sala prière à nation. Action de grâce. Après ça qu'on a beaucoup en nan qui a pesa ba Laurent Dalo mutasali yango. Mbalo ya liboso to kena na mati. Ezai kangundia na yene équipe na ye ya changement de mentalité, c'est un conseil du chef. Mais bango tuko to tchaki poa stade de Tony. Mais mbalo ba sentir que so ba benga biso nyonso stade de Tony dati. Pour ba toala ba mirimiri ya liboso. OK. Donc parce que tant action est salemi, fallait ba benga tous les pasteurs ba remercier bango même natana maloba ande kolanga to melata moi ji moi gâteau moko manguba merci musala bosali vraiment et salagi bien bango baké ba poni groupe na bango ya comité baké pas président ba le kunati esi na président baye alors biso sko on dirait to ay ba spectateur donc to ay ba tout mo boué to ko tika bango alors le roi bango ba moni que to ko tika bango biso to kanze échanger OK to mona sous deuxième fois invitation. Siko bazwa kasi président fait akomaka ya bango alors babenga bisoté alors siko na era ba élection siko ozande kaki DPS ba to voter est-ce que ba obimise président bango moko donc biso pe to kozala wana tout ça alors ba yata la era wana te pour l'union sacrée veut dire et les églises et tout le monde ba ya derrière le chef de l'État pour te mboka ça nini et que de liboso siko bango ba bandi ba division. Toboïté, Yesu azali na 12 apôtres disent bazali ba Galilée. Toboïté. Président cause na ba pasteur ba luba, c'est normal. Il y a un problème té. Mais elle est caté. Pour nga boso na ndimi président. Bato wa ndima. Mais siko tango mutu ba otia muluba moko ka ba luba siko osani. Ebimani. Très tribalisme. Voilà. Donc toboïné ba coller président et lokwana pour permettre la miri pour nga na zu ba coup de fil atasa. Et na ba coup de fil nga na zu ba passer ba boudé. C'est la vérité ce que j'ai dit là. Non, le gros les a bango
bazwaka yango bakende na président na bango bakende na eti suka lokwa za ya biso pété donc il faut sikoyo nani bakoka pe obenga ba pasteur Mutombo bakoka pe obenga ba tulokola ba espemba kati bakoka pe obenga ba biso ba bengi pe ba leader mususu bazawa ya bakatange ba nini tout le monde même Sonika Futa on allait l'inviter à Salitaire donc moi je crois que ebandi mabe donc il faut pourtant to kenda na bodia sa président ebandaka déjà bakomo longola bato comme na biso to kendaka pour mais pourquoi ça la division ana mais pour baliat bo ba se retrouver mbongo za na makamwa na kosama sekite a pas molimo or biso to na mama mbongo te to a problème kaka ke eloko ya mboka il faut biso to sa nini bolia mbongo na bino bolia na bino mbongo na bino bolema pe ngote akena pe kilite pa na bino bozo le mango pe kate mais biso to za na besoin que vous puissiez unir les leaders congolais pour prier on les a biso. Est-ce que mutunyo sa na télévision? Est-ce que mutunyo sa na courant za na quartier bino bozo sa prière? Est-ce que ndenge bozo sa prière wana mututu ana poste télévisé quartier musu courant ate? Mama eza bongo te. C'est ça. Bon bato bana na nité mais représentativité na bango. Passer na bango ayena moi 5 personnes. Voilà. Prière wana et au ça le fait. OK. Alors bango ba teneka compte à télé. Et puis ba casser loi ya nani ya confinement. Loi ya couvre-feu. OK. Ba bimis ba 23h. Donc et là normal te ba même président béré pour ba passer pe ba siliki biso pe ba veiller bo kati biso ba veiller alors bino mombo 6 ba 23h. Alors ça, ce n'est pas une publicité pour le chef de l'État. J'aime le président de la République, je crois en lui, je le soutiens. Mais, pasteur Wana ou Totoura comme souple. Ato lingi mutute, zala souple. D'abord, le pasteur Olinga mutute ndeni. Vraiment. Attends toute la doctrine comme moko la sainte doctrine que nous prêchons. Alors, pourquoi bozo freiner batu mususu bo sa mangam ya bongo pourquoi? Je parle naïbi que président landaka biloko ya réseaux sociaux naïbi que Peter Azolanda papa Peter Azolanda très suivi batu lokola papa nani papa na biso abeta ba proverbe nani papa ki tenge Yesu azoyoka donc Freddy protocole d'état na John bazoyoka to tika ba clivage clivage pour na mutoyo alobela yenga na TV de ça oyate atana yete mais on a ça makelele te président koyoka ngo. Alors, union sacrée bani mabe. Union sacrée fait ban église. Ah on a olo baba il faut pas bien attendre représenter ba passer mon en France. Passer mon na Europe mokoye. Pour ça prier à la fin de l'année. Moko aux États-Unis, moko na 5 continents ba yi. Pour ba représenter Congo. Na moins 2 personnes. Pour permettre de prier à la représentative. Tout le monde y réveille. Tout le monde est pentecôtiste. Tout le monde est pasteur à la bonne. Ils appellent une grande église. Avec représenter paix. Donc, est-ce que tu as un petit bongo, papa? S'il vous plaît, tu as un petit bongo, pasteur Kimbangu. Kimbangu, te. Ah, ou à Tozoloba, tendance réveil et pentecôtiste. Ah, d'accord. Donc, l'église Kimbangu, c'est l'église de Te, réveil. bango, ils ont confession, moussous, réveil. Bah, vous avez pas pentecôtiste. Ok. Mais bon, bah, na Noël, na bango, bango, bah, na tata nzambe na bango. Parce que bino nyo sont beaucoup croire à Jésus-Christ. Oui. Biso yo nyo so réveil na nani oui. Te réveil ba Kimbangu, c'était ba musulman. Kimbangu, c'est papa Kimbangu a nzambe. Comment ça? Bon yo e bango te. Et pas na bango Simon Kimbangu c'est Dieu le Père. O yazana moli musantu. Musa moli musantu musa fils. Donc les afwa na bango to go boyango te. Ba bango des ana o yaza en place on a évité so ye moli musantu so Jésus. Donc bazana bazali ye mon papa Kimbangu azali Dieu le Père. O yaza ce qu'on a évité so ye ne Saint-Esprit to pe yaza Jésus. Voilà. Merci beaucoup, papa. Je pense que le message est passé. Il dérange qui un peu, voilà. Il dérange qui un peu. Moi, l'ensemble bazala boiso, le cambozali, au lobby et puis. T'es pas passé, bah murmurer, maman. Ma casse en commençant par là. C'est quoi pour en commençant par yo, hein? Ma casse écoute. Ah. Mais on dirait que nous avons courage que nous peut devant la télé. Bon, on a le lobby boyeke.
moi on nzambe ndé boye en tout cas dans le boye je pense que et que déjà puis va konza boka prochainement ba on ko arranger. Merci beaucoup papa toi tu peux komona awa kana mamba politique on to moni Edi Kapene oti kozala acquitté hein to lo ba na ebité ça ki on ndenge ni tango mona bon humainement parlant l'état na kati vient na l'état zali wa na nerf en air actuellement on a évité sur AND sur les nini bon va souffrir en prison et puis va bimi les autres bazo zo provocation comment Moutazaï condamné na époque il y a président qui va passer non mais net ba FCC net ba partisan ya Kabila ya JKK donc bazana ba mirimire ba mirimire makasi ba président sali yango kaka pour approuver JKK tout ça mais est-ce que cela est vrai approuver JKK par rapport à non Félix au fait aza un gars généré mais ça fait 20 ans déjà ça fait 17 ans ce ba il a besoin au bon ba faire batia bango ba condamné banga ba exécuté c'est un militaire donc ba sali 20 ans ba sali quand même prison tout ça ba humain azana droit pe ko bima za pe na bana na mwasi c'était pas lui qui a tué donc il y a eu des gens qui ont fait ezab coup et outil libana mboka ba tout ba yebi ki coup wana outil libana là-bas en France, on a Sokoli Kabila fils, on peut soupçonner qui est, mais français, étude de mon salarié, Monique, il est pas innocent, ça l'est le rôle. À un moment, à participer à un coup, il n'y a pas de été. Mais c'est un coup d'État, ils ont toujours leur moins outil musique. Outil musique, on a mboka minene, on a planifié la ville quoi. Apema, abima, mais la polémique. Pour moi, je suis content. Parce qu'il a souffert. Mais du point de vue de Joseph Kabila, donc Edi Kapene, à sa frère Nabiso, même si bien qu'il avait commis une erreur, a payé prix. A payé quand même 20 ans. Une erreur, on dit quoi? Parce non, que la procédure. Pourquoi Bomaki, Mouto Abomi, président? Pourquoi? Il cachait quoi? Tu vois? Donc, quelque part, il y a aussi veiller qui sur mon cousin avant pété. Maintenant quand tu es du camp, ça dit que tu es aussi dedans, tu es là, tu dois veiller sur ton chef. Donc ça qui peut vigilanter et puis Moutakoufi. Alors baza pili parce que ngana ipsa leta na lobaka ne Edi Kapene. Na yebisi na mina mona liwa ya Mose. Okitela Renzondo. Oh. Ba morning na ba bengi a oyebisa ba yebisi bato ngana soda na moi bakangi Edi Kapene na lobio na soda suka kala oka. Je suis parti moi-même parti chez l'État parce que ngana appelle ça l'État prophétie élévation. Qui a osé élever 3 fois. Qui a joué élévation. Chef service secret. Ayebisi bato ba ko oyebisa. Camarade na pe Neli ototanga na ye na Lumbashi collègue na biso na ba John Kabila. Tozali collègue na droit. John Kabila azala sima président républicain. Camarade nanga totanga na droit na Lumbashi biso na ba Nelio azali secrétaire à Mose. Donc bakangamaki. Baso abima yepe abimi monta pe bazwaka banani et comme tourne na et puis président a libéré ba prisonniers politiques. Donc c'est pas qui a libéré mais le camp FCC, le camp Kabila c'était Katangé ou la famille n'est pas CPL. Mais bateau, il y a provocation à chef de l'État. Pour nous relaxer, on a pouvoir. Bon, Félix est pénétré par Azana, Zol Lukape bateau. Il y a Azana P. Il y a politique. Politique, tous les coups sont permis. Il y a besoin d'expérience. Il y a des signes pour nous. Il y a des colonel les Azana, il y a comme général un jour. Il y a ma politique, tous les coups sont permis. Hein. Ah oui. Ce que ça règne, il faut azouper population, une certaine population. Et puis que s'impose un azali prisonnier politiquement mounene. Ma casse. Badonga ba l'État na ba sécurité na ndenga GTO abimi wana. A cause a besoin de conseil na bango. On a besoin de nani. Donc pour na yepé za carte qu'il a joué. Pour population peut pas séparer pour battre belé peut balinga Edi Kapene. Ndenga souffrir.
balinga bima baza réclamer batunde baza senga président bima et à chaque fois pour tout souvent to mona redi kapen kuna ba boîte to mona kaya bima ka kenda ka ba rumeur kaka Kinshasa ba rumeur mais ba senga de président trop sorti a Edi. OK. Alors il a exécuté la population bien que et soit ba décision nyonso ezalaka ba tutu ba beta maboko te décision oyo eza une décision courageuse. Eza parmi ba décision oyo abimisa ba Jomi, abimisa ba Moyambo, abimisa ba toala et ça là que ba toala ba yepa nae. Et la politique, il a besoin aussi des gens. Il a besoin de militaires, il a besoin de appuyer ba Katangé, il a besoin de ba Tobeli. Il a pris une décision courageuse à la demande de la population, bien qu'il blessé Banakamouze, bien qu'il blessé une partie proche à président Kabila. Voilà. Kabila trop, mais humainement parlant, je suis pour le. Oui, plus que qui? Non, la famille nanga. Na soutenir Félix. Surtout que PCP Jikaka. Na soutenir Félix à 100%. Mais Jikaka tiliwa na on dit meka. C'est profond, hein? Oui, je suis reconnaissant. OK. Assalamu mambele pour nous. Oui. Assalamu bola mobele, je lui dois ça. Akanganga pe, mais je lui dois ça pe. Qui aime bien Chatibia? Akanganga papa le akanganga ebe akanganga e. Et ça qui pour Aniba cause na uzarani. Bon, oh ya liboso ya papa na yo na nasa la coup d'état. Ngai mamba politique na éviter. Oh ya suka oyo o ba kozeleka makambu babi ke nazo utiliser comme on a. OK. Donc ils ont trouvé que c'est pas bon, c'est pas vrai, babi misinga. OK. Donc j'ai payé aussi mon prix. On a quoi au futa. Okay. Puis le reste nous continuons la vie. Donc normalement na oyinae. Mais au moins na teke nazo lingé. Vous gardez toujours la relation malam na pasteur Coutinho? Oui. OK. On a vu nangaye. Na lelaka pour ça ça la héros qui chasse za boyita. Vraiment. Héros boyido qui chasse zo kwe aya zo beta koto nga koto depuis ake omote to lembi. Vieux arcia za mutu a pelisi boyinga na pelisi. Général Sonia pe mekasi. Yo mate kofi atikali ye moko. Oh. Atikali ye moko. Comment ça y est moko ndeni? Mais il y a bana obundana ba papa emba aza obundana batuana. Ah par rapport na bango kuna musique profane. Siko na profane na siko batuana ba kufi. Atika ye mo abundana nani. Azo obligé siko il faut akota na guerre eza na sia. OK. Donc ya ndenge na net biso to abo to zaki so ni azo beta date boy nga date boy continue date boy. Do otozo mekana. Mboke zero yi. Mboke zero yinda do. Te yaireti jibe wera na wenge wana. OK. Siko au moins soki depuis jibe a commis camarade na wera. Makambo ekiti. Elinga ba bazalaka ba camarade. Bazalaka ba camarade mais moto ezalaki. OK. Siko ba ba camarade mais nakata boulot ba concurrent. OK. Mais siko ba commis sous ba camarade na concurrent Cécile. Siko le loto ba jibe na wera moto ekita. Bon, moto équité, mais musique est changée. OK. Musique est changée. Musique comme sur le disque était, disque était comme sur la plateforme, internet, YouTube et tout ça. Mais Kendel na bango trouve on est. Bon, il faut pas s'adapter à la situation actuelle. Côté Banzembo, j'ai bien composé Banzembo bien, oui, la personne Banzembo bien. Donc problème par rapport à Kilelo. Balingi su banzema milaite kilelo koma banzema mikuse ale bokoti malamu net banzema ni net banzema ni banzema ni tabaki ba tokoso ala banzema net ya ba oyo net fera ayembaki na ayemba boye mokazo yemba boye na ba ndandi wana tout ça mo banzema wana regarde-moi voilà banzema wana siko ozomona banzema wana siko moi mélange. Il y a moi biloko ndele moi mélange français lingala moi lingala français voilà moi mélange wana moi mélange wa mixage wana des homona ba petit à mikolo ba oyemba bongo ba donga ba gims ba oyemba français moi lingala c'est ça pour ba mboka mutsupe ba yoka biso lingala le kitro mais ce qu'il faut tout décaper mboka na ba moi mélange ba français ou à décaler voilà et ça peut moi bien monde comme bongo. Mais papa na habité lelo mikolo na ba réseaux sociaux ozomona comment ozo finga ma trop kitoko yo ça trop bien faut en actualité actualité lingana bola mona mabe. OK. Un homme qui est dans l'actualité il faut andima ma finga
Bon président Félix va finga bon nga. Sarkozy va finga. Trump va finga. Jésus va finga. Yesu tala musanto kwa Yesu. Asimbata mwasi na nzoto te. Yesu va fingi. Bongo biso ba mortel. Hein maman. Il faut ba finga nga pona mona na yoka mit. Ça dit malobo na zo lobezo déranger. Il faut battre la capacité. Il y a puissance à parole on a zobimisa. Est-ce que papa est injuste, comment prophète à cause injuste et bongo et aucun de contenir ma propre bon que les 18 muto à cause à beta ti à kufi mbala moko to mono tangi fali pardon papa to mono tangi fali otangi héritier Watanabe mais bien ça qui fallait ferrer et puis héritier Watanabe mettre na hôtel là devant la télé comme ça au bic fallait ça va héritier ça va tout patikala na ba kufi OK directement la ferrer ça li passe papa maman nga mutu na ponaki ba disque les 18 date wana eza bango bato ba ponia nga na expliquer kaka date OK na expliquer 1 plus 8 le 1 c'est quoi le 8 c'est quoi na kati ya 8 et là ni eza chiffre 9, si on calcule, on a un chiffre 9, on multiplie, on a un chiffre 9, et ils ont 9. Okay. C'est-à-dire, on a démontré la puissance des 18. Okay. Couvre-feu, peut Congo peut tomber les 18, à 21h. On dirait ça chiffre bon. Et ça, c'est un chiffre mystérieux. Okay. Alors, dans le lobby, il y a un mécamelo, il y a Boutou na moi, il y a le Sambo, il y a Boutou. Oyo a kobimate les 18. Ça dit que 9 a remelaye. 9 est allé chiffre et melaka. 9 fois 2, 18. 9 fois 3, au koutaka 9. So sali addition à chiffre au koutaka 9. Ça dit le 9 domine. Ça dit jour où on a 9 moutou aza ma casse a omela baninga mutsusu katina ye et a oboma bango. Du point de vue musical. J'ai prévenu une semaine avant. Batamaye le bako décalé jour. À quoi le babon a obima les 18. C'est que on va saler on a cadre de concurrence. Or bango ngana zo prévenir bango pourquoi Jibé abimisa les 18. Mais je vais pas passer date dans les 18. Non, à quoi et puis les Arabes congolais ba français pe babimisa les 18 singla ba toi la nyos. Bazaki peka les 18. Bazaki belé na ba africain mususu les 18. OK. Alors, na prévenir ki bango. Ce qu'on a kati ya calcul automoni. Bateau, batali na ba plateforme, ba nini, vente. Abeti guichet fermé. Ba disque ici. OK. Fallait. Suivi à petit na ngai nani wa. Watanabe. Bon, ba misus na ibe ba chiffre na bango te. Alors, et le but est que ngai na boudé faire non. Faire c'est mon enfant, faire yema na âge. Maman fait la prière à âge. Bon, le caprice de fanatique, c'est toujours comme ça. Peut-être que l'animateur na bango, moi je n'ai pas cité le nom de Feke qui a Koufi. Pour battre belé, surtout battre sali ba polémique, parce que monsieur Koko tellement moi comment moi guerre a fallu faire pour battre. Non mais c'est normal, maman. Faire Koufi, ça. Au moins tu pas pas biso ma bé papa. Non. J'ai parlé de réalité. OK. Dans l'Obaki, date wana est phénoménal. Okay. Les dates mon monde d'occultisme, dans le monde spirituel, les dates dangereux. OK. Bon ça là effort que tant que l'on est accroché. OK. Je suis un prophète, je parle des choses. Voilà. Moi je Oyo abimité à Koufi. À Koufate lelo petit fait musique na ekolala. Il faut beaucoup d'efforts, ba prier les sous au sambelaka. Ba tabakisi au kota lisusu. O ba kena butu. Ba ke butu oyo asambelaka. Yango na clôturer na bi ba oyo ba bimité. Ba zongela nzambe. Comme étant pasteur, ba sambela. Ba oyo bazondima te bakotika la kokufa ezala petit fait onga na lobiana ça dit c'est musicalement petit au monde appelle combat moto ça nini ekiti. OK. Or au lieu bango ba comprendre message bango siko bazo interpréter mabe bando finganga or nga na za un homme de Dieu quand tu me touches ozo bloquer leader no ana lisusa matate. OK. Parce que moi on me touche pas, moi je suis un oint de l'Éternel na lobi ma bête na fingi mututi maman ya faire assembler na âge. Si à quel poto à la église naïe c'est l'arche de Noé. Si on a un oboma faire aider. Au moins on a à côté. Na oboma Cindy ndé. Pour Cindy c'est Kofi Olomide.
Kofi c'est mon ami, Kofi c'est mon partenaire, Kofi c'est beaucoup de choses. Tant on a un loba, les a confité. Na hauteur Cindy na classement, il y a un tepo Cindy, c'est greffe na Kofi. Quand on parle de Cindy, c'est Kofi. Kofi c'est le père de la nation et la musique congolaise. Kofi c'est lui qui est resté père et la musique. Il faut comparer père na banate. Parce que quand on voit Cindy, on voit Kofi. Il est greffé à ça la bande mon a été à ça la belongo Kofi a pesaraé, lui azan était bouche autorisée à Kofi. Il chante Kofi, il chante ceci, Kofi Moutalo Bané Yemabo. Ma concert n'a plein. Donc, moi, je n'ai pas mis Cindy dans la liste parce que Cindy a ça Kofi. Kofi, c'est le père. Papa a fallu. Bah, faire épée, bah, l'éké panaï. Faut dire la vérité. Bah, ça va père. À part génération, il y a Kofi. Dans la génération, bah, Wera. Wera, bah, boti, bah, faire, na, bah, toi, na, ok. Faire épée, à yépé. Et pas ya Kofi pe nzembe fulani a mati pe susu et puis à ça les logonaï il se comporte ndenge ya zosala bon ngana ko bomende bon papa merci donc batua la nyon ce net Kofi bato fanatique Kofi au vieux passe à l'obelo babé non Kofi est moko to celui là na Kofi et de ranger qui ba fan bazo benganga tout ça donc bon nani mais faire la benga te ponga na lobi mamnete mais na yo ki ke bato na ye bazo lobala sur nga. Bon, c'est pas grave, mais Bazo Salaire est très grave. Parce que moi, je suis le père de Ferré. Son père spirituel. Maman n'a pas assemblé pendant. Mais, on a lobby certaines réalités par rapport à cette date-là. D'accord. Maman, date où on est mystique, date où on est mystique, c'est pas par hasard que bateau, babanda, qui premier disque, babimisa, on va éviter quoi, babimisa. Bamoussous, baye na kata loyenge, bamoussous, baye na kata concurrence. Donc, Bobi Misa, Batuloko, ba Kofi, Bobi Misa, Batoko, ba Jibé, na Kotari, ba Jibé, te pour Batuninga, que Jibé, abîme les amis, mais Jibé, à la concurrence, tu as calculé que les 18 pas Bobi Misa, parce que la petite ou ana bazana makamuna bango. A Kobi Misa, na tour na yendengi esprit na yetindi ya Bimisa, pe gosiba. Donc, ceux qui vont interpréter Ngamabé, tant mieux. Mais moi, je ne change pas de langage, je dis ce que j'ai dit. Et ça reste comme ça. C'est à eux de comprendre les choses. Parce que Kofi Nganga le lobby. Tant dans le lobby, au Panzana, la partie politique est au Panzana, et comme l'homme sous. Il y a une union sacrée limité. Mais tant on a zo le bango, à mon anga fou. Tu vois? Les lois sont dans le lobby, dans mon écran prophétique, dans 6 mois, événement, moi, je vais beaucoup. Tu sais qu'on peut 6 mois, événement, où le bâti, papa? Non, événement où nini nazo lo baté parce que événement na yebi mutute makolote nzambe ermo boy abomba ka biloko na ye. Mais alobi na yebi sa nation que loko mo sema d'ici 6 mois et la phénomène Congo yo allure mutsusu lo mutsusu ko salema ya munene na lobit siko ngai ba finga nga ezelengi mais malédiction on a un vrai prophète ya solo na nzondo tango yozo finga nga Nalikamonga na raison. Bozo boma leader na bino. A okufa lisusu. Très bien. Ba leader wana ba okufa kufa bien. Donc moi je crois que to comme la tolérance. Na fanaticité ya falité. Mais il fait la bonne musique. Comme peut faire sa bonne musique, comme peut batane mboko yo ezana batu bili ba dibi ko yemba. Na tangi okombo abatu na amneti ngabo na linga abatu ko ba Mabiala donc Serge Mabialo Olingere mingi gasala yemba kito akanselanga Kester yemba kito olinga nzembo nini ya nani nzembo Mabialo bon yemba banzembo ebele mais nzembo oyo ngana oyo linga peut-être sala poto penza ebanda nani Switzerland nzembo Chantal limbisanga machin donc vocal ya salawana ebebisanga mutu c'est la vocal ngo sala kunini aso yeno aso ba yema ba bonyo se na bosadi vocal ngo vocal mandia la sala ki wana c'est impeccable donc aso la linga ke ba monter peut faire na linga ngo il chante très bien belle voix ba to ga jani ana belle voix ba to bele donc Congo to ana richesse na église na matériel to tout voilà donc je suis pour tous ces gens-là. Mais, dans l'église, comme peut na capé na ba proclamation. Bateau sur bazoka diplôme, mais il y a la grande distinction.
na distinction na satisfaction na bato akota deuxième session si on a minute on a les 18 ans on a une distinction na grande distinction grande distinction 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 grande distinction fali et distinction petit na ngana ni atekit nani ateke belé disque s'accrocher oh nani comme oh nani héritier watanabe satisfaction bon les restes l'équipe là bon mais la satisfaction mais il faut la vérité maman tala omoni maman waza luka ba problème ya moyo de la nation fali akota na ba plateforme wana OK et puis à sali ba duo ya minene OK na ba keli ba pastar ya minene ya basine ya mibale donc et là neti passer moi accroché na de l'illis duo wana za makasi net duo na ngana yo ya makasi yo mozo mona ngote voilà donc ndenge za wana bato faut pas ndima certaines réalités OK que na masolo neti ba stade de Martyrs toi na Denilesi toi na Coutinho voilà na vie soni à salamba la moko ngana sala 7 fois Coutinho za osala ngo chaque année via salamba la moko mais atondisa batu tina na victoire donc à sala carton moko donc oyo muta sala ngote na peut-être sous son copain très bien à ça imba moko mais c'est le romonen OK biso to sala 7 fois to tondisa OK Coutinho sala chaque les 31 abanda ngokala donc il faut muta za la sincère des fois on ça les locaux mais et s'accrocher il l'obité que il faut ra ça la biloko si maintenant total yango par rapport na vente par rapport na eyambeli na ba vie na ba biloko c'est vrai il y a des vols de vie mais tout monique il fallait à message na ba millions de vie abeta ba featuring na ba te belé oyo lelo oyo ba même innocent petit muke wana biloko ba to komolika yo mona innocent na eba nzembo yango te na yoka yango pe te na luka na yoka yango ti na suka mais babinisa ba star même ya NBA ya innocent na soki eloko wana na bana na nga mwana paster azobina yango ese eloko wana sozi champ ya jube neti nzembo neti oyo azwi bayeba neti mwasi ata bombolewa oki champ na ayemba jekoko oyoka mda nkunga mais 48 mais siko talanga ye donc omona ke eza des choses différentes mais bato balingi ye OK ça dit c'est le temps et ça peut vieux belé et c'est héros to kondimete OK bon pourquoi faire ayemba eloko ya ye wana ya français on a dit azo matano regarde-moi moi mbala na yemba et mataka pe ba vie ba million pète bon aussi ko maman OK ça dit il faut que nous soyons honnêtes ne soyons pas seulement des grands fanatiques soyons des gens objectifs maître a simbité to bandela eloko yo titi simbité eloko yo esimi mais na biso po na biso ya bien mais monde yambi yango te et ça logique il faut accepter les hauts et les bas OK. En tout cas, merci beaucoup. Je pense que papa, c'est l'éclaircissement. Pour le monde, il va te belé, il y a fanatique. On dirait, papa m'a bé, on dirait, papa, a critiqué, faire, bon, qui pendant le week-end, on y a tout, baza, banana. Prophète Denis Lessi, tous on a ce qu'on a bon zambé, token, absolument sous la mambongo. Papa, yo monta au vandara. Otali Denis Lessi avant, Denis Lessi ba 2000 2001, 2002, ba nzondo tout ça parce que ngai na ye ba ngata ba ndo te na to no ba mke maman ndo fuka msabiso. Fuka machama na télévision, moi bona ba fait photo melito biki. Mais yo monta ngomona Denis Lessi o ya kala ya ba nzondo wana trop pendeza ki pendeke non, trop spiritualité pendeza bonzambe. Na Denis Lessi ya lelo. Différence ni. Denis Lessi ya lelo aleki. On a comme la maturité. Comment ça? Naza sous trop bruité, mais naza mature. OK. Naosa mama minene na cessé. Délé ça le loi so mandako, délé ça comme stable, délé ça le loi. Te do ba ki bonzambe. Nazo lo banyoso. Mais bonzambe ne pesi na. To ba bonzambe na. Na lobi boy. Ero wana ta na osa mama. Na yi toujours chemin et locataire, na yi toujours à l'air. C'est-à-dire ero wana ba benga ngo vent ya sorti. Premier
vent yango wana deuxième vent nde yango na bandi siko oyo na ye mopepo na ye nango na bandi na généralité nakomi na kebanje sikoyo baconfirma nde ebomai biso alors sikoyo na bandi ministère seconde gloire mpo motu nyonso na bia na première gloire na seconde gloire première gloire ya Nzondo deuxième gloire sikoyo eza kebanje oyo nazokende nango alors que Banjé ce qu'on a yaki na nation na attaqué na nos nations ba pasteur dans na komi na débit ba pasteur ba bomimboka ba nini politique na l'église vérité nezo donc na yé na vérité alors lokola ba to adopter nga siko siko na komi kotala ba dimanche temps na osa ba direct au senti que ba vie est belé c'est-à-dire ba baolana nazoke na bango na niveau ya ba Facebook na oke na bango na niveau internet kana niveau ba YouTube c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Moi, quelque chose est dans la poche que Yaroyabo et ça. Non, non. Si on a commis stable, on a commis mature. Mon consumat au ben on a gagné ça service. On a miracle ça il y a copié à 100 000 laqué. Mais na héroïne si on a isaïka combo. Na za usala ba télévision nyonso. Bon, si quoi. Bah c'est réellement dans sa sollicité, vous allez solliciter. J'étais trop sollicité. Mais maturité la commis dans autre chose. Les gens n'ont rien à voir. La hygiène, maturité veut dire la jeunesse, je m'en foutais. Il y a plein de choses, je m'en fous. Même si une ombongo. Je m'en fous, donc, dans un restaurant, la Lélé. Donc, j'avais le nom. Restaurant Kaka? Non, restaurant Té. Ma chérie peut me prendre. La salle puberté, n'a pas d'église, n'a pas âge pour la bonne montée, à 14 ans. Mais, je n'ai pas fait n'importe quoi, mais la salle est bien une église. Oh, la Sengaï partout. Mais nyonso ko bimana basi ko tomboka trop nerveux devant batou na tango to bandi na ba débit to koya au telemi to koya to telemi ce ko to koli to comme na maturité lelo on dit pas na yo prophète ke obimana o na bien bon pasteur nini oyo akola na ministère à salaire OK maman 39 ans sur le ministère on a sali oyo. Mais lelo ba sert ba ko isa ko lisuté ce qui na bi lelo so na mi na ko isa na linga on OK mais erwana ya ko linga te mais lo yenge o mona pendaki il faut que découvrir loko o mo loko mafuta eloko zo basi be bazo ya bango moko o ti appelle ite bango mo bazo bango boyo mitika ya ko mitika l'homme de mais à l'époque papa tu étais aussi beau hein quand on se le disait na koli voilà ba 14 ans siko na koli na vieilli na boti bana ba comme na ba 25 ans donc on a collé voilà vous comprenez donc si to comme na âge moko et aussi beaucoup de copaiement beaucoup de respect mbambango na oki mana stade siko na oki mango souté ero na osala ba na ote pendant une année ngamo na podium na France tu vois mais siko yo to comme ko calculer to comme cibler ba événement mais combo eza élévation ma ben nango so ebi ko maintenir te mais on parle de laisser aujourd'hui so yo kutu grand journaliste boye pananga c'est-à-dire que moi combo ezali ça dit que na dit combo na ce qu'on a zongi sango na seconde gloire Nzambe atinanga na sa retraite na zongi sikoyo na zo remonter pour na doubler place au Nzondo avec la maturité que j'ai maintenant alors so ba stade de bandiawa yo ko mona maman na promettre 2021 ba martyr ba machine ko kwea ba tatara fele kwea ba vélodrome zo kwea ba o douter ba bi jamais na kilelo vraiment ba on dit maté ko kotonza so ba stade wana ba vélodrome maman soki ba to zo tomboka na kati ya Facebook ba tomboka na kati ya YouTube ezai ke naza OK ba toala ba oyo kanga wana so na biso bango boya na stade oyo balinganga na ba oya te nga c'est la télé yenga antenne A aux UT au Kiminga on a vu antenne A na TKM on a vu la RTNC yenga mais ba le monde déjà qui na ngopé to comment trop ba internet et tout monde a préféré tam sous azila tango le ka direct na stade de Martyr ta na téléphone ça dépend ya moto pour miracle na comme nango mikolo et comme ya makelele te OK mais mamuna o sala mikolo ya silencieux kaka ceux qui na bina l'accès on a TV église nyonso vide Maman, makambo nzamba. En tout cas, ngande na débuté non en 2021, parce que naza béni papa. Ah papa ngapela le fo changa liboko papa ngale on OK boy papa. Donc bato loba po na phase 1. OK. Phase 2 siko ba témoignage. Na laksa misala nde na osa. Po so la laksa on a TV ba biti pa combien doki. OK. Oyo wana époque wana te makambo nzamba zo sala mikolo.
sur la l'action na TV bato mosusu baomona eta mosusu kisi magie uda yango moni navandi nano nazomirire nano comment je vais sortir ça alors sikoyo nde yango eloko omona bato oyo bakiti te nakiti te naza le même Denis Lesi et aneti jubet azaka le même jubet mais bimila disque ekomi différent aboti badalida aboti bon bana mikolo ozomona lelo oyo maturité koti to cibler ba action siko to komi ba président to komi komona ba konzi ya likolo ba roi bazobenga biso wa voyage oketi Maroc roi yambio osoli na ye obimi avion moko ya okoti Brazza bazuyo bakoke Cameroun mokonzi ya mboka yambio tu fais du to komi na ba travaux ya silence na adoptaki silence nga moko po nasala ba makambo mosusu po na kobima siko na nini siko na bini na bandi siko. Voilà, merci beaucoup pour maintenant se continuer ma question pour tout équipe prophète azaki avant azaki puissance comme on dirait akitaki nous beaucoup réponse il y a prophète prophète Denis Lesi tout le monde a kayopé côté relate pour qui ne biso na ba faire tchatche en tout cas bien habillé voilà malade ya miso ça dit au moins tu faut respecter public voilà public azotala biso il faut mon propre. OK. Pour Nebiso toi pasteur révolutionnaire. Voilà. C'est-à-dire je suis devant un président de la République à sentir sur la parfait, à sentir pendant que abeti tenu correct. OK. Mais à Mobali. À mon voiture aux qui t'en a senti pendant que moto a mandiate. Pour appuyer en $100 puis en attaque et que moto sont au bénir, faut na bénir autant. C'est-à-dire les gens bilo sont nécessaires pour une image. Pour na batouper que ça la plaisir na bateau ba la biso. OK. Ozomona. Omona fadi, omona ba fere, omona batwala propre, siko biso. Batata. Ozomona. Ozo ke nanda kwa kofi, ozomona ki kofi alata bien. Pour tout ça, il faut sentir que mobile. Mais bango musique profane des gens au monde na bango la musique profane des gens au monde na bango. Alata lo la Salomon. OK. Ça dit que et la même musicien ezalata. OK. Ah, en Afrique, il y a des musiciens. Il faut pas ça, il y a des prêtres, des mbongo. Il y a des mbongo. Donc, il y a des musiciens, il y a des poto. Ça dit qu'ils ont des tchango. Star, président Zolata, la cérémonie, mais à cause de l'Andakoboé, à l'ati, Versas, mais il y a des musiciens. Tout ça, dans la catégorie, c'est l'ambé dépendant. Et si que vous avez tant que pas président na lati eloko mususu ya cher mais mususu tant na zo kende pas kofi mususu pour wana na ko kuta na kofi parce que bilamba yo mo kinda na ba maison yo mo somi be ya na ba boutique non na commande en ligne oui na commande en ligne ba maison Versas na commander au petit carte de crédit et arrivé là d'ailleurs mo poketi sur le terrain au côté penza portail oh so ke na poto na ba maison na okuta komonanga. Garçon moi salaka enquête awa kenda pas car la mona komona. OK. Et pas ba verser so kuta na kaeboye. Moto asomba kata sans costume para. OK. Ndeto kenda wana ba smalto Francisco smalto ba veste pende pour les simba sur mesure. Et sali o izaka na ndako ezela ka jour que pas président to pas ministre. Et betami. Parce que papa merci beaucoup tolinga pendo komana papa oui voilà maramba bilamba yo modobi question qui kuna kombo netikala to moni polémique na ba réseaux sociaux awa mambi sûr qu'il est to moni chemise mo complément isa ba faire ça fallait l'attaquer faire lati héritier watana balati et ça li ba polémique ebele ba lobby papa yo tant que moto qui non côté parce que ça peut ça perd parce que côté ça perd aux alliés parmi na bato sap surtout que pendant côté qui ça perd ça sans polémique et puis aux amis pour ni contre c'est sûr qu'à vérité na bango nyos tout wana parce que n'habite son rôle action peut complet en gros ouais bien yo pose là en gros solo la lingana de sadia de mission la yo boye la tango ezali. Voilà, ce que papa, surtout tali na ba on nyonso na tunde ba lataka. Otala bango ozo attendre li fali, ba bilamba zo lata fait rigola hérité watana ba on nyonso misa tona. Nani ndala taka bien et puis nana la taka cher. Bon, cher to ebi ba prix ya bilamba. OK. Lamba c'est Versace chemise là ba 900 €. Ba 1200 €. Ba 1200, ba 1500, ba 2000 même. Ba complet monsieur ya ba 2500, ba 3000, ça dépend. Bah, ok, neti pas Louis Vuitton à cher.
Bon, ça dépend. Bon, faire à la table classique trop. Style nae, ngalinga gaya la ta costume. Soit la costume croisé tout dans ngana linga bon, c'est pas nae. Na mon héritier pas linga. Fallait si quoi trop fashion. Ba couleur, fallait aller ba couleur. Bilo mo simple, ba chemise simple mais trop cher. Motra na style. Non toke na ba versa ça va net copier à la temps fort mais ce qu'on a mélangé à tout. De tout la versa so bon instrument cette balati. Na ndalati bien et puis na ndalati cher. C'est difficile. Comment ça va pas yo bilamba? Ba bilamba ezaka versa c'est quand de 900 à 2000 kana kati. Na ndalati 900 na ndalati 2000 papa. Non mais complet ça différent. Auto yeba pe. Net complet fallait à la tu en est cher. OK. Net abeta na concert en est cher pour nga pena na. Na o azo na o de na na 2000 et quelques ba 2500 ba 3000. Bon, mutako la taper costume net fait dans la tana. Costume net à small to gozala par exemple ba 3000 pe ba 4000. Ça dépend. Donc kolanda et la mande aux mona wana te. Et lamba gozala costume simple mais 5000. Il y a des costumes net ba Viviane Westwood. À sa cher en Angleterre voilà. Moi si on a mais ma veste na ego ba 6000 € ba 8000. Mais mutala da oyo yeba tengana na moko atia ba photo ne na kati. Yoji pa la assez cher net JB. Yoji aza cher koleka. Mais ma comme mikolo mama si ne peut akoma na kati. OK. Moi otali na griffe otala on a TV. Nangalo ba vérité mama bituma bilamba. Omoni bilamba wana. Bilamba moi ezaneti kondima mutu on pezanga komba ba 5 pasteur. Moi na pia ezate lamba pe moi mena tanga premier pe ezate po mwanzu pe ezali. Mama copie conforme. Mutu na otia te. Azate. Azate bon tu ko to oye bandeni. Bako siaska ba umo ba yebi. Mutu atindaki yango na ngwanzu atindaki na yo mona mutema no yebi. On est confié à Kablage, Lambo, à la polémique, à Koga, à Tindelinga, à Kabe. Congolais, il polémique. Il y a le bic qui est Batindra qui est salué plaisir à la table. À la table, à Tessango Gababa, à la table. Pour sa cadeau. Cadeau. Ce qu'il y a salué, Bango, Bakele, Yango, très cher. Donc, Nega, maman, et Lamba, moyen total, on a TVT. Et là-bas, il faut eyaboué, au tali qualité à tissu, au tali griffe la carte, au griffe à Obama. Pour ébeler paya ba musicien, ébeler paya ba comme ba te ébeler ba comme la tanabango Chine. OK. Ce que papa depuis papa Wemba Kenda parce que tu es même tombé maman casse papa Wemba Kin Kester depuis ba Kenda, na ba musicien profane de batika la bongo. Nani azwa relève. Défaut anana auto yebisa. Chine loko le botami est comme difficile. OK. Adolphe Dominguez a bien saillé. La lobby boy, hein? Maman, c'est qui pour ça paye nyoso à Mélanjara. Ah, bah ça paye nyoso à Mélanjara. Bamoutou Batsoba la ville là. OK. Bamoutou Batsoba ba petit au bateka ba ça ba recherche ça. Bamoutou be balata tombola. Bamoutou super à commander na Chine veste au monde na tamsu $100. OK. Donc c'est comme difficile maman. Difficile na miso oui. Mais la musique est anani. Pour biloko eko ça te za ba blouson. Bon ce que ata la musique. Au moins biloko eko ça te. Ba blouson. Ça ba blouson neti ya J3 ba ni. Biloko ba defa wana pe da ba soma biloko cher. Yo ndimi defa. Ah mais defa o benda tsaka poso sur l'autre. Pour et la moi il est cuire na cher. Bosso de Adolphe Dominguez. Na lobby boye. Hein? Ah na zo lobozo kate. Donc na zo loba boye et là c'est l'argent. Bon. Bateau va atteindre niveau mbongo ne doit fali ba neni ba faire wana ba fali ba la mbongo ebili. OK. Fallait resommer loro lelo ata ya 100 000 resommer. Pour ana mbongo. OK. Ba kofi wana. Kofi za oti na $1,700 par semaine. Na prison. Ana mbongo. Si ko pona elamba lobilo. Talanda kuna talanda ni tout ça. OK. Moi je le basu mamoto. Inosa ye wana somi appartement pena la cité du fleuve papa. Oye ba mama onde. Mame lambe ana lokuta moko. Oh là ça perd. Fongola biso ngoto ya komona onde peza papa ba zagola kisana ina ba keste blouson. Ba ino ngopela ba la. Blouson ba blouson et yebani.
parce que pour te commander quand tu as la mission lobo tu as ngoboti na Chine ba copie en au moment on copie conforme ce que vous bandé yo muto ko mosala ngwe là-bas voilà émission roya na olate loko mona ina ni alati wana non to aussi là en tout cas émission roya na sala film beza ba tirer toi nyosto ezali ça dit eza biloko mususu eza nango OK tango ezo bima biso tout ozo luka oui bien dérange à bato babi yo sa pasteur prophète de la nation mais ko entretenir ma relation na ba musicien mission na ngwa bosolo la kanini parce que bible esi biso to ba mission papa s'il vous plaît ba mission ba sa bato ba gris ba nini kilo trop bon ça dépend bible esi biso bi ba musicien ba sa ténèbres na lumière et non eza musala na ba musicien nyo sokota kisita OK eza étoile e botami nango nga na encadre ka fali donc pour no fallait simba kisité na lobité na lobby ki na encadre ka fali na encadre ka fere na encadrement bato na nyonso ozo comprendre bon sikoyo le bana lelo ba changer ba option muso akomi endu muso akomi maikari muso akoti na franc-maçon muso wana komi siko vie privée na bango mais na logique boye eza boulot na bango ndenge na yo a journaliste ngana pasteur et aza musicien musicien profane ya Congo na musicien chrétien baka ndenge moko bango tu balinga mbongo bango tu balinga mbongo bango tu basala balinga basi bango tu baka ndenge moko quelque exception ezanga te baza awa pe bakomi ba pasteur ozomona eza boulot na bango je ne peux pas minimiser moi je suis pas hypocrite nzambe ayaki pona bato mabe il faut toi approcher bato wana faut bato va sentir amour moi je m'approche de ces gens parce que tolinga biloko na mona cc mais na moi to wanga na bango Thomas le kofa betaka se bene kolekata musuba bisise musuba ya profane limonge donc eza na différence nyonso ya musique sauf que koto ba oyemba nature ba oyemba basi koto ba oyemba nani voilà mais na linga net style ya neti mbiye yo bolingo na yo une très belle chanson hein ça dit moi j'aime les gens qui démarquent aso beta na ba mbunda na donc ça dit ba chrétien soko ba osanzembo posa otalate otala te l'autre faut que ba jipa milai et tout mais tant qu'on est devant les seigneurs faut t'habiller décemment papa Dieu c'est le cœur donc habiller sert ko yene pe couper mon pied aboa ki pe to next ngaya sana et ça va Branham bon on l'a te mabe ngati nza sabe na boa ki to pe muso ba finga commentaire nde na boa ki penda to lobo mais yo za normal là journaliste olati wa mutakala te OK problème ya batu congolais ezali jugement matu idole de chanson yo quand même apota to jugement batu ba omona nzamba pesa modèle mo habitono la ta 200 200 c'est quoi tu n'es pas nuit ozo laksa kale sauter ozo laksa logote olati bisie na yo olati pantalon na yo ba couleur marché ça va sikoyo okalingi sukino bien ça va sikoyo bango bazolinga nini de la ensemble la kalingi suki bien mais okalingi sukino bien mama suki na yo evandi na mutu ovandi na yo mwa lokenga na yo evandi sikoyo yo yebisanga sikoyo balingi nini yango moni bazobala te wa ba oyebela nzambe accoutrement ekontaka pe ata ti na makolo te wana toyebani eza baspécialité ya mari mais azalaki moto akoningana moi je peux vendre ata bien mo makolo emona mole mona bakobalo ndenge nini babala mwasi na elongi te ka elongi ya pamba te fo nyonso okono talaka mwasi na elongi okolobala koka te okosala ndeni la lion batala mwasi na elongi mwa clip mo bwaki mwa tolo mo bwaki mwa mpende na kati na bonzambe propre so ozoteya likolo il faut ozala propre bateni décente okolata complet maputa d'accord okolata pe complet ya jipe ya bien jipe pe ya molai te ekomi pe awa ntango ovandi mwa mpende mpe ezomona mole oyo mpende eza oyo mole pardon mwa mole monani na bafete mosusu mpe oyebi kokolata tati awa mais omwa te mole monana ekoexcite basala nzambe te excite yango yaka na mopende te
bon nzamba sala ngopona OK nzamba sala biso pona biso bibali batia biso ba pantalon tout là de base mais basique quand même il faut quand même ozala quand même présentable devant bato moi aux appels excitants yo ko kene na poto te na mona mo sa poto ala tande yo zo lata na kin mais moi c'est pour ça excitant il y a un problème papa moi c'est aux allez excitant mais tout comme na bano ya banani comme na bango ba uza na ba komi ya sexito sani ba uza na bazo copier bana poto sexueux za na poto tout na Patrice awe biso musoko comment ça Patrice aime bien kolo li fait les na poto ça dit bozo mona ba sina ba vitrine OK eza biloko mosusu olingi yango te mais biloko wana elingi yo siko kosali et arrivé d'ajour mosusu na poto ndokenda bongo peta na beti tour baza wana mitakala na olekala na ngai liso mpe ekutani na leki non edérange te na si na mesanite nakoma na poto kala na si namona yango namoni na lembi natubeli mpe na lembi mpo soko kotubela komona lisuma komona wana oleka boye bavandeli yo en face place mpo nazoteya nolande en face boye bango wana église mpe vitre ozoteya koto oyo ye azosala bageste ngai sikoyo tokosala nini mito ezokufa sikoyo moto andenge wana sone na kini ata olati eloko na esi na ozwa tatation oyo namoni kutu eloko ya te na babelgique wana ye bacouleur ndenge mama ya minene ya mikie yango omoni bapastere ya sika bakenda poto bakweyaka parce que akoresiste biloko wana mama bato bazojuge trop les jeunes filles d'aujourd'hui ne peuvent pas s'habiller comme une maman c'est la nature à part babranamiste baéducade ya bana bango même l'église de réveil so obandi biloko wana même pas mbiye kuna bapantalon ezolata échanger on dirait qu'outre-mer changer par rapport à papa mais c'est ça c'est le cœur c'est le cœur c'est pas l'habit oui habit descend d'accord c'est vrai ok ne couper n'exister mais quand même j'y peux bien sexy mais sexy peut être nécessaire maman okobala ndeni oh yo siko lingaka kokanga maputo kwa ba musulman baza na ba beauté mususu baza na odeya bala biloko bango baotala eza le système biso siko ndela mbe balulela ka bango bana ndenge na bango balulela mata kangi baotala ba paupière bana ndenge balulela basi na bango bambebo ba paupière bazolo biso awa totala nyonso OK na ta place li kwanje ça totala taille totala biloko nyonso voilà ezo côté donc sikoyo il faut siko to sani nana tala ba danseuse te pourquoi ba danseuse balataka ba couper poigne po ba disqueter comme concert bato baya bato mutu bakendaka mpona ba danseuse wana vraiment toza na monde ya showbiz église mpe ekomi showbiz po lelo oyo muntu moko akaba disque awa na bamusicien te même na baeglise tozoteya disque ezotekama cd etekami moko kana prekili te cd esili mafuta ezotekama mai ezotekama na église balelo mo bazolanda oh papa showbiz ekoti tina église tina gouvernement donc voilà un peu ça. Voilà papa, nous sommes comme ça à la fin de notre émission. On a évité un message pour le peuple de Dina 2021. On a évité voilà. 2021, ça va année oui, bien. 5. 2021, 2 plus 2, 4 plus 1, 5, c'est la guérison. Et ça année à rebondissement. Balé et Zalagana mon pépé. Zalagana croyance dans Saint-Esprit. Balé so bété on a c'est au Kitty, mais ça la retour. Le retour là c'est le rebondissement. C'est cette année. Alors peuple congolais nous ça otala nzamba rebondir. Amen. Et puis Arche de Noé monte zali chaque mercredi, vendredi à 16h dans Boloko 87A dans ma tête. Yaka yo moko vivre live dimanche 9h bozalawana. Donc dans Boloko 87A maman peuple nyonso espère cette année tu vas rebondir. Ata okitaki ndenge nini bale kitaki zongaka bakotsaka bale na maite ato dindisa ngo ebimaka. Donc na souhaité au peu bon voyage pour on a deux invitations moi libanda yoya. Amen. OK de poto kotika la te bino boza boke otika likuna ko bala ko fozonga bino boza net ba Amen en tout cas na yambi ya mo ba fleur ya bando kibokanga te bino bokomaka bongo ba journaliste nyonso YouTube na ozonga na promettre de la caméra Karina banda na nzondo journaliste à nzondo Karine Mokonzi ti poto yango bino nyonso bokomika bokende ke libérer la poto mboka osika otika la vraiment donc il faut kokende kozonga l'accès grandeur Dieu va te bénir amen papa
na moins des invitations, il y a des bandes au Kendo. Amen, non, je reçois en tout cas. Bah peuple sur Baolandanga, bah fanatique, il y a des musiciens. Nazo Mounier, Nandi Marabino, parce que bon ça Moussa Nabino. Jésus est venu pour les mauvaises personnes, pour tout changer bino boya. Yesu amoni moi c'est Ndumba. Abami moi c'est Ndumba, oh ya sala lisubuta beta. Il a protégé la prostituée. OK. Rab, oyo akoma moi ça Gérard Salmon abota Yesu, koko Yesu. Avec Ndumba na Jéricho. Jésus batu nyonso ya traitant na bango eza batu mauvaise vie, azwa ba pécheur, azwa mon intellectuel ayara bango pembeni. On peut pas repousser ceux qui font du mal. On peut pas repousser les musiciens, ce sont nos frères. On peut pas repousser les politiciens, ce sont nos frères. On peut pas repousser les gens qui font du mal. Parce que bato la il faut to linga bango. Ba mukuluna il faut to linga bango, to teya bango ba changer. So tu sais to tia bango na politique d'exclusion. Mamanga na arche de Noé. Nzamba lobi kotisa banyama pire kende. C'est-à-dire il a fait la grâce à tous ces âmes-là. Ligorodo azaï na kati nyawa azaï na kati nzamba ko bomae. Kotisa kinyoka na kati. Donc j'accepte Kofi, j'accepte Ferré, j'accepte Fali, j'accepte journaliste, j'accepte le païen, j'accepte le politicien, j'accepte un chégué, j'accepte aussi un voleur. Ndumba pe nazo accepter parce que problème na biso na Ndumba, pourquoi zo ça ki Ndumba? Qu'est-ce qui le pousse? Le Ndumba peut soyer na dîme na e qui a prostitution aux gens non. Oh, même bon a bien mal à qu'ils ont en église. OK. Bosuko ya osani. Mon wana qui soit Ndumba, il otika on pas nzab. Bosuko osani. Voilà, merci beaucoup papa. Nani yo fallait au PCD to faire to la PCD maboya. Aboya, azate. Pasteur. Nanda ko ba yelio. O boka mbonga. J'ai fifonga boya na. Boya musicien, il y a ça la succès. Mi démon mi âge. J'ai mi âge mi démon. Ye ou da bon wana te. Alongola ba ser moko ba zemi awa ya ba danseuse. Ba yeko mona nga ba obota sute. Na des filles moko ya ba sesta bimana bango bazali ba membre de famille. Siko bato wana pe siko bayo l'acception na TV pour amone longe na biso. Na moko ayelinga photo na ye azana ba tatouage. Donc siko fille wala atininga des photos ya tatouage. Faut olongo la tatouage la kende ba palola ba tatouage pour ba démon wana ezana na nzoto. Pour ba mezo yo kenda ki wana na yo ka opesa am na yo soke pa sata ozo kosa yo za wana kisa ngo yo ko sala wa. Kisi nini ozala ta na succès te osala ngwa ka ko finga basai na nzambe ndeko keba et bien azolo balanga oso e na beta e yo za makazo beta na mboko o beta na poto bengambe la poto beta ba mettre John en tout cas to ya pe pour la 6 jan là to ya prochainement to ya pour la 6 jan voilà mi ange mi démon te yete na ko sala l'émission te na matse ya solo mikolo de la osala azo bien la osala ça yepe ko la bio sala ko aussi ana argumenté il n'a pas la parole. OK. Il est en train d'insulter, il n'a pas la parole à un niveau nangati. OK. Pour banga na sala na monde ti ya kokufa ko sala ka ngoti. OK. Ata gêné 1 million de fois à sala ka ngoti parce que il reste mi démon mi ange. Donc nde ya za na ti ya kokufa à sala mamonga na sala te na nzambe. Et là, ça les a jalousie. Hier, il y a mis 17. À combien de temps? Si vous avez dit que pourquoi? Hier, moi, il y a mis 17. À bon, on y point. Non, ils ont dit tant, on bengi. Il a tenté, il a tenté. Il y a un vocal, il faut gagner. Il y a un disque, il faut gagner. Oh, abimisa. Oh, neti, petit ferré, basala, mata. Na ba fali ba yemana Kofi duo ba effervescent banine yebisanga il faut nga yemanze monini okako na ko se référer na ye oyo vocal elelisa bato asali succès na musique te na nzambe alinga finga bato asa système to bloquer yo o ça peut succès te o tikala la mafinga timukolo okufa donc tu peux pas ça la église à monene na Paris to na Belgique to mona ozaka hôtel na ba TV yo pasteur aza pasteur ya Facebook. OK. Comme ça nzambe bato Facebook wana ba comme bimission ta. Et lo soki obimaka boy na musique ça va. Olingi pe osala album nana wa osoma. Bon courage kaka ndeko nanga monde eza monde bato courage sala kaka na voix nini. Mon papa là mi démon mi ange. Donc na sengi vraiment voilà papa. Na pesi bonne fête mi ange mi démon il faut que na pesi vraiment votre numéro de téléphone si c'est important. Numéro là la privé.
Ok. Mais soit pesa ngo pesa na ngo ba na ko pesa na ngai pas de problème. Ok. Merci beaucoup papa, n'habite dédicace ces athées hein. La dédicace ka Son Altesse. C'est la Son Altesse. Ok. Kuna na mboko nini na Côte d'Azur. Ok. Esika azali atikile eloko wana. On appelle un PCO Moté, Son Altesse. Son Altesse n'a pas son mot de place aux alliés. Merci beaucoup. Comprenez que c'était comme ça le prophète de la nation. Hein. En tout cas, Toroya, tant Toroya prochainement, Toroya Betmaso, parce que tout le monde est prophète de la nation. Mais belé, bon, il y a une question. Nan des vrais prophètes de la nation. Nan des Zambatinda. On est ça. Nan des Zambatinda pour la nation. On est ça pour la prochaine émission. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Africa Elenghi TV. Bye bye. Je vous adore. Bye. L'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elenghi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elenghi TV, la magie de l'info.